Yo neti yo ma yo. Neti yo ma vie. Ah papa le. Boloba o ngana oloba. Boyaki? Boloba nkolo Yesu. Boloba nkolo Yesu. Na tondimeli yo Yesu. Lelo tokomi bana na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu alinga zonga, bobongola mitema na bino. Bozo sala makambo ezo sepelisa Nzambe te. Cette fois-ci, ngana ye, pona kote ya bino, bobongola mitema bandeko. Yesu alinga zonga lingi bino mingi. Aza ye moko, aza mwana tata. Bientôt il revient. Changez vos esprits. Bokoma kokoma bakuluna, bokomi koboma batu. Boyeba bien que Yesu alinga zonga. Botika masumu bandeko na ngai. Nzambe na ngai alingi bino. Nzambe alola alingi bino. Ma vie. Eh. Papa Lek. Va bien. Yo. Papa Lek boza bien. Kasoza bien. Yo, ngana zote ya bongo la mitema boyo kate. Combien de fois na te yo ma vie? Bona makasi. Otenga bona ngobongo. Na ko beto mbata. Ngana ba pasteur ba na ndenga ya malembe te. Oh. Na ye biso solo ma vie dinga bien. Oh, e boso ebo kiena nzela na kusupu tona nzela na biso. Ma vie. Okay. Yo, na ye biso yo kate. Bima boy. Na ye bima boy so lina ya na makasi te na yo tindika na bilo nyoso tu o sombe sopa. So bazela. Zala sisa. So ba mwana. Papa Lek naza mystique. Tamu na yo. Oye bike ya na kutu ma beti masengo. Yebe za kama mama osale Nzambe. Mesala ba biloko ya solo ko. Na ye biloko tuté. Na vi pousa na boy. Bo pousa na. Zwa na pesa okaka zwa mela te papa. Na na langwa deja. Kanga muna yo. Ma violina beta. Yo olina beta. Na pesa ntelo beza musale Nzambe te. Na za chanti po na nini? Olinga te o tote ya bino boyo kate. Olinga to me mabino ka boy. Boya ko pousa na. Oh, to ba bongo na makasi. Oh. Bopusana. Non, tala, lelo bokota bokonza likolo na makasi. Bofukama yo. Fukama. Yo neti yo. Neti yo ma vie. Ah papa Lek. Boloba o ngana oloba. Boyaki? Boloba nkolo Yesu. Boloba nkolo Yesu. Na tondimeli yo Yesu. Lelo tokomi bana na yo. Chaque jour to okende église. To boy via ba. Yo, na tout so mutu na mire. Loba ngana oloba. Nkolo naza mutu ya masumu. Lelo limbisa ngai. Nakomi mwana na yo. Nakosalela yo. Na boyi finyo soto ya mabe. Amen. Lodi boye église. Ok, église yo mako. Yesu mo ba yamba ke Yesu ba yamba ka. Église be to mona ka boete. Na nyata yo. Yesu ko kata na baba ba yamba ni so boete bongo yo yamba biso na église kana makasi. Na ko panzo o kota bukonza lola na makasi. O kenda lola na makasi. Na moni bozo ba pasteur ba venturier po ba yela bino na ndenge ya malembe. Bokonza lola to bana kota bino na makasi bo banda yamba Yesu na makasi. Na mona yo oye église te. Pasteur a otia lisu maboko ngana évangéliste mais pasteur a otia bino lisu maboko.